Ma Mission TV, Ma Mission TV, Ma Mission TV. Bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Aujourd'hui, nous avons le réel plaisir de recevoir pour vous un animateur, un artiste qui a cartonné le monde entier. Animateur oyo abwaka, bwaka, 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 pe oyo azo continuer kobwaka toujours. Kombo na ye eza Cédric Mbala, animateur ya Light Music. Voilà. Sans plus tarder, nake déjà koyamba invité na nga, aza accompagné na Fraise, son ami le plus particulier ya Cédric Mbala. Bonjour Cédric. Bonjour maman et puis bonjour na batutu baolanda biso, donc Light Music Villa Nova biso yeyo. Cédric Mbala, comment le Villa Nova, Villa Nova, Villa Nova, c'est quoi? Villa Nova University, donc toza ba universitaire ya Light Music. Donc bino université ka lelo bobimi bobimi bokomi ba moko université. So otali bien, musique tosalaka ezalaka ndenge moko te. Musique batutu basalaka yango, toloba Villa Nova. Biso musique na biso eza côté, ozo comprendre? Donc deux fois te, donc wana eza baforce ya maître, deux fois te. Cédric, musique tomonaki yo na Yamado oyo ecartonnaki partout, moto akoboya yango te. Il faut kozalaka reconnaissant ntango moto aosala eloko ya malamu, faut kondimaka ye. Cédric abimisaki bato na Yamado, elelo Cédric abimisi bato na Boloke, Boloke la danse. Je sais pas différence nini osala banda Cédric ya Yamado ti Cédric ya Boloke. Mwana azalaki na une année, elelo akomi na age nini? Eza baélévation ya travail. Moni motu ntango asala mpe bula, olinga te azalaka place aza, olinga mpe fo mataka, fo mataka, fo mataka. Ya Mado eyaki ekangi mboka deux fois te. Toyakoya na Tengama, Tengama ekangaki mboka mpe ti lelo ekangaka mboka deux fois te. Lelo soki toye na Boloke la danse, bato bamoni keno te sede azotaki sérieux na boulot yango mpe makambo ne ezoprogresse. Donc eza kaka keno moto alingi mosala na ye, faut aconcentraka trop, faut alingaka travail mingi. Baheure ya barépétition, faut yaka to partout baloba noki no boulot ebengi yo, faut ozalaka wana. Yango moni lelo Boloke la danse, niveau lisusu esalanga suka na be, esalanga mpena bien makasi. Bato bamoso baotala ya Mado na ti lelo na Boloke, baocomprendre place oyo naza, donc. Donc Cédric amati. Ouais, des fois te. Yamado, la plupart ya baanimateur congolais, précisément na bacri na bino, bobwaka kaka bainsanité oyo tokoloba to bana lingala. Bacri na bino ezalaka donc bien te, surtout mpo na bana mike. Mais or bato bakangaka mingi, okóma kaka koto Yamado, okóma kaka mwana moke Yamado, Yamado. Maintenant Cédric abwakaki Yamado. Na Yamado wana alingako message nini alekisaki na cri wana Yamado? Yamado eza na valoriser basi na biso ya mboka ya Afrique. Mpo na ngai baza kitoko koleka basi to ya monde, parce que Congo eza mboka na ngai ya Afrika, donc eza mboka na ngai quoi. Yango moi na valorisaki bato na bake non mbala ofona ya na Yamado. Yamado ezaka nakumisa bino basi. Yamado, tala molin, tala tibia, choco frappant, nyonso ya yo bani. Donc esala bien. Natengama mpe na ye lisusu kaka mpa na bino bamomi. Donc faut kopesaka mama valeur, parce que ye moto andimaka koasime mambutu, ozo comprendre? Ye moto andimaka komema zemi banini bambuye mwa ya perde, ye aza kaka wana mpona okumba mokumba na yo. Donc natekama mpe naki bilo mwa bongo. Et puis lelo Boloke la danse, tobikena wana eza danse ya bisengo, danse ya joie. Totombola mosapi, totombola loboko, toosepela. Donc yango wana mpena. Ok, Boloke la danse. Nous allons d'abord à la côté de la régie pour suivre un élément de Yamado et on se retrouve tout juste après. Voilà, nous sommes de retour sur ces plateaux avec Cédric Mbala, animateur ya Light Music, oyo azo binisa binisa Kinshasa. Cédric Mbala, toyokaki Cédric akomi capitaine, capitaine. Okobetela biso no masolo ya capitaine wana. Nani nga apesaki yo brassard ya capitaine? Moto apesanga brassard ezalaka ve nanga Bill Clinton, grand animateur ya mboka na biso. Ye aza danger ti lelo. Nano namona animateur ya bongo te na mboka oyo, à part bave na biso bajuna Mombafu, bave Kokota, bave na biso bakaluji. Lelo tozala na Bill Clinton, faut tozala fier. Nga nakenda Côte d'Ivoire, Arafat abetelanga lisolo ya Bill, Serge Benoit abetelanga lisolo ya Bill, esalanga plaisir. Ntango abeti lisolo ya Bill, abinanga: "Ah, mais ye mpe c'est bon hein. Bandi bien ya Mado banini." Donc ezalaka ndenge obandeli wana, esalanga mpena. Ntango otalaka brassard oyo bapesa o, est ce que ozomérite vraiment? Mpo eza na babilo mosusu ndeti batrophée, oyoka ipare ekóma nango babilo moko ya bacafouillage. Oke koto ofinance mwa combien na yo, bapesi yo trophée. Mais yo moko, ntango otalaka mpena brassard oyo bapesa wana ya capitaine, omérite yango mpena na mosala? Na minute oyo kutu banini, ngai nakutu au niveau bacapitaine te, ngai nakomida supérieur, parce que depuis ya Mado, ata bino moko ya Mado, ya Mado, Tengama, Boloke la danse, nazalaka capitaine non. Nani so akomisi yo supérieur? Nga mona mikomisi supérieur. Oh. Yo ozoloba na nga nini awa? Niveau ya travail emati. Alors fonga mpe motu namata, mpo eza nga mona osala boulot te. Vraiment. Ouais, des fois te, na minute oyo supérieur ya baanimateur ye yo, kapo supérieur. Betela nao bato tu baolanda biso eloko moko mpo basepela. Babinaka ya mado ya kongunzama, me lelo boobina ya kotengama. Ntango bilei apesaka bransar, epoyebaka mpe ntina nabinisaki mboka mobimba. Otengama e atengama o jibenda wanyi hey. Phrase paza na sola mpe na phrase. Ok, tosolola. Tomonaki Cédric bouti. Omoni oyo eza Villa Nova ndeti nga na ndeko na nga phrase mama yebisa nge, mama yebisa nga ye, mama yebisa nge. Nzenze kadimo lemeleme chamamba ligolo sekele ya fabrika sebulo. Bana bakoloba mingi. Tala bango bakoloba mingi o. Donc phrase pazaka na kati ya light music. Tolotolo ye wana animateur na biso, animateur na ya bato tu quoi. Phrase nga na koloba kute parce que mokili eyebi ye déjà. Phrase, ebetela biso no masolo. Bouta kozala na Goma et puis bobeti concert à Saint Valentin. Okosela biso nanu bilan ya baconcert wana mpo na yo eleki ndeni? Très kitoko, taka bana maestro, donc makambo te elekaka bien, biso olalaka na Nzambe. Olobaka très kitoko, mais oyoka kuna bosala na bino bafaite kuna. Te, mingimingi nde bilili nde mte jijaka bato bakotala makambo elekaki Goma kutu koloba te, donc. Obukaki Goma. Ah! Mboka eza le roi de la forêt. Mboka ezalaka na maboko. Biso toza bana papa ti, biso toza bakoko ya vie ntsone kokobaka na biso, donc makambo wana eza daya na makila, donc tofokisaka te, mboka ezalaka na maboko na biso. Ah. Cursus eza déjà en cours, eyebani déjà que Light Music bientôt boobimisa album. Président le métier noir oyo topesa mbote en passant, le maestro, le coach bongo, hein? Le coach, le maître oyo azokoche bana ne kitoko, boobimisa album Cursus. Okoyebisa biso yo mpe titre nzembo no na album wana ezani? Bon, biso tozwa nde bagénérique mpena. Boyemba te? Mobimba kapo mpa na nzela générique nde moko ozwa koyemba mpe na bandenge mo nga sikoyo na koyemba bandenge na nga, me ya ndenge ya animation sikoyo. Kasi okobwakela biso eloko yanga sika, bana bato tu bayoka. Ah, bachangeaka tata na nzala te, ke bokozanga baboti. Garde bande na yo, sofele sofela mutuka nalobi garde bande na yo, baoyiba. Obanga baoyiba. Bachangeaka tata na nzala te, ke bozanga baboti, garde bande na yo. Donc yo mpo kochangeaka papa te, parcours na yo ozala kaka papa na yo, ozala kaka métier noir. Mais ye aza déjà père. Ochangeaka ye te. Ata soki ndenge aza na boti wana, nga namoni yango c'est intéressant, bachangeaka papa na nzala te, c'est très intéressant. Garde bande na yo di. Donc métis noir a père na biso. Otikalaka papa. Aza papa, jamais nakochange tata likolo ya nzala. Lobi tokozwa fraise te, akomi koto oyo akomi na papa mosusu, aotikala kaka na métier noir wana, yango na confirme biso. Papa de nous, ye moto aosala biso lelo oyo, donc ye nde papa nanu makambo. Ok, métier noir, bambote ebele, bana na yo fraise, le maître de la musique africaine, bapesi yo mbote. Cédric Mbala, Cédric Mbala, tokomo chite na suka émission na biso. Un mot de la fin na bato tout oyo balandi biso, et puis bambote na bato tout basoutenaka Cédric Mbala, et puis opesi numéro ya contact. Mot de la fin mpona lelo ezalaka keno nalingi bato tout trop. Toyaka baesclave ya travail, bango nde bapatron, bapia so litoi na bango nde bamesana, bayoka mizika bien, bakobina, bakosepela mpo bilenge ezali babebe ezoya lisusu. Donc bondelaka Jesi Mbuyulwe, bondela bebe Brian ya Christ de Corneston to babati Olivier Mumpungwe aya ya bebe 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 toke yamba bebe. Donc deux fois te capitaine yeyo, donc supérieur, capitaine supérieur. Supérieur. Ouais, deux fois te, donc capitaine aza mpe pa oya na ye. Bacapitaine mosusu mpe bazalaka, basupérieur mosusu mpe bazalaka, mais Cédric mpe ye mpe akoti na molongo yango. Kapo supérieur, bango mo bayebi kwa talaka yamado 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 yamado, pouf, tengama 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 tengama, pouf, lelo boloke la danse. Eh? Mado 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 le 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 i mado le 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 ya mado le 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 ye ya mado. Eh ya mado. Eh ya mado bloqué yo oh mado motema pasi mingi ye mwasi ngai nalingi ya boyanga na makasi nakozonga mboka naboyi tokutana mado Nzambe yo na mobali na yo bosima na maboko ya madolelele ya madolelele ye ya mado mama ye ya mado bayaya balela ya mado. Donc deux fois te quoi, Villa Nova, Villa Nova, Villa Nova. Numéro contact. Number mpona bato balinga ngai ndeti na Facebook, bakoluka ngai na Cédric Mbala, bamona nga direct. Number eza +243 89 68 72 524, +243 89 68 72 524 quoi. Naprochaka trop bato parce que biso sans bato mobulu. Ozalaka mpe na baconflit na bandeko na baanimateur te? Ozalaka en bon terme na bato to? Yo moko omonaka ati, yo moko omonaka. Donc moto aza na makambo, omoni, oyebi lisolo ya le corbeau et le renard. Corbeau moto azalaki na fromage quoi, mais bato bando omenace ndeti baninga na ye mpo kaka aloba fromage ekweya. Donc nga na koloba te, nga na olobaka na boulot. Frère, tokomochite déjà na suka émission na biso. Un mot de la fin na yo, puis numéro na contact, bambote na bato to. Ouais, phrase yo tolo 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 tolo, fabrikase na betela tolo dibatama boma mita. Donc babiloko eza ebele. Phrase na bino oyo tolotolo, donc bato basavoure na baalbum ya biso nano Poison na Antidote. Donc phrase yeyo. Donc numéro na nga eza +243 89 26 26 852. Bambote na nga pa Piero Nzau, donc ve na nga Piero Nzau, Amisi Nzau, donc Soleil Ngandiam, agence asiri ya mama Jeannette Lomboto. Donc makambo eza, donc bazela Villa Nova yango oyo. Oya mabe na Tozoya mabe, Kixis ezoya mabe, album ya groupe sikoyo. Tokosala makambo wana kutu mama mokie, tokofo tozwa mpena ne makambo, baventure te, mosala esalama mare. Ok, bah, félicitations. Merci beaucoup. Cursus Oezoya. Nous sommes pratiquement à l'arrivée à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites un grand merci à Carlos Elikia et pourquoi pas à Homo Fortis qui était derrière. Les rois carte illimité, Formule Asuka. On a soutien vraiment. À Homo Fortis Elikia qui était derrière la caméra, j'ai dit un grand bonjour à celui qu'on appelle la grande dame Angelos Anita Wayeye depuis Bruxelles. Je dis un grand bonjour à mon cœur, celui que j'aime beaucoup, au nom de Jérôme Wayeye. On se retrouve tout juste après. Ma Mission TV, Ma Mission TV, Ma Mission TV.